Kimbagiz moye, Kimbagiz moye, Kimbagiz moye. Kambaoye, Kambaoye, Kambaoye. Congo Brazzaville, Congo Brazzaville, Congo Brazzaville. Brazzaville, Brazzaville, Brazzaville. Eunui, Embassy, Bilouvia Kouloi, Yamalala, Esevoye, Esevote, Kiesevoga, Kiesekoi, Tsai Voga, Tsai Koi. Na komba tata mwana pe tata molimo centre. Tolani matei na biso matei tolani ntango nyonso ndenge Moïse abimisaki bana ya Israele na bowumbu olobi ya kala tobape ya sika oyo ezali ntango na biso ndenge tozalaki na bowumbu oyo tata Simoki Mbangu alobaki na 21 biso bowumbu na biso tokokota tokobima te mais koleka kaka sur place na mokili na biso bakangami bakenda na lowa na kisangani ti toyebi ndenge makambo ndenge elekaka ye moko mpe abimi na prison te ndenge bayokanaka na bapapa soki naza lisusu te nzoto nanga ozongisa nango na nkamba mboka elaka oyo ntango tokomaki na 60 bafuma longo alobi tozokatisa mai bato nyonso basepelaki ke bowumbu na biso esili tokatisa mai toye komona ke nzoto na ye ezongi na nkamba kotaki le 3 avril 60
et mon ami que dans juin an indépendance tozwi yango kasi bowumu na biso esilaki lelo oyo biso nyonso tosepelaka sikawa oyo tozokolandela tozomona na miso oyo yatosaka makambo tata alobi ye wana nde mapamboli tozali kozwa yango ndenge mpona bayuda bakuti na bowumu famille nyonso na ye moko Jacob ayebisi Joseph so ntango wana ekoki ekowa na ngai ezonga na mboka ya Kana esalamaka mpe bongo biso mpe papa fumalongo komone nani Joseph ya mpe akokisi yango nzoto ezongaki na nkambo ye kaka mpe alobi tokomela premier poste bowumula biso esili tina 60 wana makambo nyonso ebongi sika biso eloko nini tozotala lelo bango moko batikali koloba ke kamba etongama soki etongami te nini ekozala mpasi na biso ekosila te butu moyo tolobelaka yango butu moyo toza koloba Yerusalemi fo etongama mpona nini mabota nyonso ekoya na Yerusalemi bikolo nyonso ekoya na Yerusalemi oyo bamonaka soye na Yerusalemi boko eza ndenge bato akalakala bavandi awo boyokaka bie boyokaka te milimo ya kalakala bamisie mokolo wana balobaki ete tokende kozwa bango papa alobaki bango mpe alobaki te sikawa biso toza kobongisa makambo oyo atosaka ye wana nde kobongisa makambo soki bazoteya biso bazoloba ke tolatelaka boye eza na nzela mpona nini mokolo na yo ya liwa bilamba oyo kokuta yo na nzoto yango to okokende nango soki eza ya ndenge ya mabe pasi mpe pasi te kasi soki bato baza koloba bino mpe koza kolekisa soki okufi oyo okangamango na nzoto yango wana okenda kwa mosusu mama ndenge bayaka na nkamba asengi na papa mbanza ke akokota mosoli so toyebi kaka atiki tambala na moto toka na se mpona perke babengako nini periki ezaki na ye ntango akoti akangami biso toyibaka na biso te nde tokebisaka ye nde lokola ye moko amonini akota nango te kokutana mpona liwa amoni yango na miso ezaki fota moto bakambi tomona mpona eyaka tani kaka moto asali crise soki pema ye atubeli foti na ngai moko tala na boye naza nango
Alors, il y a un autre remarqué. Dans le réseau de l'Anda, par exemple, il y aura ma théorie. Par exemple, quel que soit le problème est à ami. Moi, je suis super gaillard, mais voilà, les gens qui m'ont dit, les belles. T'as vu, ma vie super. Tu veux que tu aies la puissance de ma casse. Tu regardes tout qu'elle n'est pas évoluée, mais tu vas aller dans le camp. Oh, problème est à terre. Tu vas venir là-bas, ma famille, toujours sur la mission bien. Bon, je suis arrivé, bon, on va masquer tout qu'elle est. Tout pays. On va dire que on va même à Kibaro, on va continuer à Bango. On va dire ici, dans la position, on va tirer la Bango Liban. On va dire que on va aller là. Comme il a point en position, il va continuer à Bango, continuer à Bango à 6 minutes. Maman, on va aller à 6 minutes. On va dire ça, activité, oui. On va aller ici, ma zone arrière, va vivre Liban. Aussi, si tu brimes les bandes, bon, vous voyez comment on fait. Vite, vite, va côté de la jet, pas qu'elle avant. Bon. Pour que la voie on l'a dit société. Pour la ligne. T'as dit position de l'exemple qu'on a. Par le temps qu'elle est, ton raison à mon colosse. Bah, qu'elle paie du père. Moïse t'attend dans le bagage à Yéni. Le voilà sa tête, toi. Est-ce qu'on va aller placer l'année? Ah. Si quand nous sommes là, ah, on peut dire qu'on va aller à toujours ça l'année. Qu'on soit là, ah. C'est pour la mater. Sur la nature d'Amé, la mettre l'opposalité dans tout le monde. Nous, toujours à la mise sur ça à Moki. Au colonne sur le bâti. Moki le Koningana. Et qu'on a la boye. Et Ningani bien, Ningani terre. Batata dans le message dans le bâti était bon à la macasse dans ma bonne l'église. Pour qui meilleur. La montée n'a tongo, au Seigneur du bon de l'Ayomo. Yami Balende, Kende, ko sambe la skaba nyos ba ko bonde. Yoka mate landa yako. Yango to landa mate tongo nyos, poko nyos. Batata batika ko yebisa biso. Mabonde le tongo. Mabonde le bangonga. Ba ero ba pesa biso soare na pokwa ba peko ya butu ezamate de la ba paroisse toyokani hein siko balobi bolego beko misala biso nyonso yokokutana mpona programme toza nango ya kutu touti epai na epai sika nyonso mpe bazotinda oyo nyonso akoki nango atindi na ye po ete mpe ye akoti na makambo wana oyo papa atikela biso ya kutu
maloba na biso mpe fo ezalaka kitoko kanda te koswana te kobunda te motema nzambe atalaka nini motema atalaka te atalaka bilamba atalaka elongi yazala besoin nini motema oyo eloba kitoko ebimisa makambo ya kitoko kolo yesu bamekaki ye bafarisien bayekoli na yo ava balia basokolaka maboko te réponse ya kolo yesu alobaki nini parce que utaka wapi ya motema oyo tolobaka yango nde ebebisaka kolia ezala problème te ti yango wana makambo mazali mpe makambo mazali koya pamba te ezali 4e génération biso si tobima na bowumbu tolanda kaka oyo batata batikelaki biso yerusalemi yango wana totonga yango partout lingoma na biso ezali tomipesa mpe na misala mpe boyokani komekama eza koya ebele mesoza motema makasi te répondre babe basiyeli nde esika mama alize atangeli biso toyoki kebisi biso nga toujours nalobaka bamisien bayebi mpona nini sentire ya papa sika papa azalaki kolobela pardon bango bazalaki bongo mpe bongo te eske nakozolo bozalaki mpe bozalaki te oyo babomaki nyoka banani yo bamusicien nyoka wana esalaki nini oyokani bien te bandela nga tubayicanga mulaya nyoka wana neti ya yo na kombo tata mwana mpe tata molimo santu nzambe na biso papa simoki mamukiangani oza korapele biso pamba te ezali kaka yo moko moto ozalaka na biso na ntango wana nyoka wana tobomaka na kunjulu ezalaka nyoka moko ya 12 mètre ina kosali te ezalaka ya 12 mètre nyoka ya molai alors nyoka wana mingi balobaka o eza bamisise te eza biso tobomaka yango me nde moto azokata motu po ndenge ezalaka kaka bobomi nyoka wa machete nde tata wana ayokata motu ndenge toyokaki mokolo mosusu bayaki kolobawa biso tokoki kodeforme histoire te histoire etika ba histoire nyoka ya monene ya ndenge wana eza yo moko yaka okata motu te ezalaki ntango nyoka bimi nyoka po eza nzete ekwei biso nyonso topanzani nzete ekwei ntango ekwei sikoyo tobandi kozonga moto amonaka nyoka na tobandi ntango mboni nyoka ezali nyoka ya monene
moyen kolobeza te oyo aya na nzete ababi oyo aya ababi oyo aya abambi nyoka lemi ntango alembi nde boluka ndembe mashete nde tata wana ayaki na mashete akati mutu ya nyoka wana totala banyoka mosusu bapanzani bazalaki nyonso 12 mpo lelo wana tobomi mine ya mike papa ekotuna biso alo bobomi banyoka boni biso tolobi tobomi oyo ya monene tokati ye mutu me oyo ya mike tobomi 4 papa alobi ya échec baza 12 oyo wana bana na ye wana batikali bakotikalaka su kotungisa mokili nyoka wana mosani asalaka papa alobi na biso nyoka wana mpe bakoti tata na biso adana eve ayaka kobomba kuna na kuntulu apres ça mosani asalaka bakonflit oyo elekaka na bamboka ezalaka kati ya lingomba ye nde bozosala mosala boye mosala esobomba te desordre nyoka wana donc mosala asalaka ye wana nde atala bakonflit na kati ya mokili nde papa loka na biso te wana papa natuna susu tuna boka jardin d'Eden ezalaki wana jardin d'Eden ezalaka na yerusalemu ya sika ezalaka kuna papa te mayo koloba na biso yango wana tokangaka papa nkamba yerusalemu yango wana jardin d'Eden bongo ye akimbelaka wana ye akimelaka ntango atie desordre ye akimelaka na kuntulu akimelaka na brazzaville satan bon brazzaville mpe bayoki yo ebongo adame eve bakimelaka wana adame eve ndenge papa olobelaka biso bango bakimelaka na epai ya batetela karena abel bakimelaka na ngola na mazakongo kayena kaye yakimelaka na kota batetela adana eve bakendeki mazakongo oyebi basimetiere na bango esika ezali nzambe na biso wana yoka tokolakisa biso ntango tokendeke tokomaka te papa alakisalaka biso kolakisa me ya ngalo na basi papa tokokoma bisika wana yo liboso nayobi kuna te papa yo mpe toyobi makambo nyonso ebandi lisuka papa eza kaka yo à mon avis uzali kuna kubanza kongo kulumbimbi histoire hein? papa likambo monene oyo obimisaki dimanche oyo olobaka likambo wana eza likambo ndenge kaka oloba na biso na lere ya papa yangena likambo wana eza likambo ya motuya pamba te papa olobaka na biso boye olobi soki papa simoki mbangu abomanaka te ya koloba te natikeli bana na ngai mbele bapapa balingaki kosala nyonso baboma bango mais papa simoki mbangu abomanaka alobi natikeli bino kokanga nzambe ndenge olobaka na biso na 34 olobi ete bato wana papa batunaka na ndenge ya mabe te bazalaka na esengo ya mosala oza kosala babi papa diangenda azosala mosala ya kitoko tala lelo ndako ya nzambe tala bahopitali tala baekole lelo bana na biso bazotala na baekole kimbangista mais soki ye akufi nani ya koremplace na mosala kitoko oyo azosala papa batunaka ngo na mabe te mais papa nzambe na yo ntango otali oseki olobi makambo oyo bino bozokanisa to botuni ngai soki ngai nakufi ngai na koremplace
tata kunuta aboti papa mfuma mata aboti ngai pe na boti wana na matadi yo na matadi ya papa papa mfuma mata papa kunuta aboti papa mfuma mata aboti ngai pe na boti mwana oyo akolanda matambo na biso ye yana akoremplace ngai papa abombaka te mwana oyo akolanda matambo na ngai ye wana akoremplace ngai alors papa bola akoluka kombo mpona nini pamba te soki alobaki kombo papa mene olinga kozwa so nyokoli moko ekosakana te kasi abombani ndenge papa Simon Kimbangu abopaseka alobaka bo alobi ete papa Simon Kimbangu alobi na 1910 ngai nakobotama na 1918 me bato nyonso babosani ke papa Simon Kimbangu aza kati na bango na 1951 papa Kiangenya papa Simon Kimbangu ayebisi ete banti na bino bango misato baza na baseni oyo akobota mwana mobali aboti ngai le 12 octobre papa Simon Kimbangu azotika nzoto ye ebotami na Yerusalemu na 15 heures elakisi ete ye me bango nyonso babosani ke ye ozali deja na mokili kasi bazotuka ete ntango ye kokufa nani akoremplace wana eza mabomba mabino nakombatata mwana moji mosali amen ngai nayebi nanga te mokumba se mwana mwanda mbele papa likambo oyo esila kono otuni biso mpona likambo ya nzete nana kunzulu nzete wana ezalaka na libulu na kati nde ye nyoka aza kobombama na kati ya libulu nzete monene me na kati wongulu ya kala mungu limonaka so ami nini nde mpona likambo oyo papa misiple papa likambo oyo esili kotuna biso mpona Adam tosalaka nzonga ya Yerusalemi le toza kokende tokomi mboka moko kobebosaninga totunaka yo ngai nambutaki songele mutuna biso ezalaki boye papa totangaka mokanda nzambe manso tomona esika te bakoma Adam na Eva bakufelaka liwa oyo ebongo sinte na bango ezali wapi otali biso oseki bien toza kokende réponse mobimba ngana mutaki songele moya kutula susu ezalaki susu te mpona likambo oyo papa misiple alobi ya bokonzi bwa yo na ntango ezalaka conference ya seta awa na Brazzaville moko na baoyo bayaka batunaka yo papa dengena ebongo sokoli mokolo molelo bino kokosili kokende nani réponse ezalaka boye pamba te interprète moko azalaka wana nde ye moto aza kosembola makambo ye alobi boye na maloba na yo olobi ete ya solo biso solo tokei tata nzambe amiponelaka deja mutu me na kati na bana na biso kasi mutu wana komona pasi bakotungisa ye bato bakotungisa ye entourage na ngai bato mibale bango na bango bato misato nde bana ngole akomona pasi kasi fin de fin akoya kolonga mutu yango nde ezali te makambo yango nga nazalaki
nsomi na bureau akoyebisa biso makambo tala ndenge papa alobi na tata wana nde papa toyebaka likambo yango ete moko azali me tata nzambe aza kolakisa moko na kati na biso nde papa mokolo moko alobaka na mbuta lukila mbangene kokende londana vo katulili mpasi suzakala yenu nazoba biso ndenge wana papa dangi nazolo papa mbuta lukila papa Simon bokangama na ye papa nakasalika mwana yo moko oyebi makambo wana so ndenge bandekelaka na sisi na ndenge wana nakomba tata mwana pembi mosanta otiki ndambu obombi outro papa mpona likambo wana nakoki kolandela mwa mbuta na ngai ndenge alobi ya solo papa ozalaka na mbati na voyage biso nyonso ozalaka tomoni kaka bambuta bazosala papa rivien moto ayaka liboto mbuta liteli tatela ye bake basolo bapeki songe nyonso basololwa me makambo nino bambuta bakomi ntela boye nzoka nde ozalaki makambo na yo nzambe na biso papa Simon Kimamukana lelo wana ozwaka nzela mpo okende kosala na masuwa me makambo nini yango makambo nini nzoka nde kuna papa diange na yebisi bambuta alobi soki botiki ye akende bobebi pamba te makambo na biso nyonso eza na motuna ye bambuta kisongeli mpe bayoki ndenge wana papa ezalaka faki biso tokela nzelo bango bakebwe nzoka nde yo fami lokala na ngombe nde esika bakendeli kozwa yo bongo ndaka tindaka bino na mozole moto atindaka biso na mozole ezali papa mfumambazi atanga yoki makambo na bi ava mokende oyebisa papa le pile ici nzambe na ngai makambo oyo nini bamona oka lokola kosakana ezali seki te papa mfumambaza ayi koyebisa bambuta abi avant bokende kuna baya tata avant bokende baya tata fo bokota mozole nde ayebisi bambuta nasala faki nde bakeko bakoti mozole ntango bakoti mozole bakoti baona mozole esili nde bakende kobondela papa Simon Kimamukana nzambe na biso ndenge azali wana bolimbisangani soki nazoseka eza liseki te bambuta ndenge balobaki na biso bakende nde koteka ye na mozole po akende na bato te bakomi kuna bake kofunda ye papa biso nyonso ndenge tozali mokili mobimba soki ye akei tobebi pamba te mabombami nyonso ya mokili ezefanda ye alibake koteka ye na mozole papa Simon Kimamukana mpe na kati ya abetise te kuna bato mpe me bakendeki minsenso yamonaki bato ekei deja ale mbuta oyo nakomba tata mwana mulimu santu ndenge papa misiple alobi yango mpe likambo na yeli apona loba na boma papa akendaki na boma mpo akende kosala na poto
alors l'air likamamo eyokamaki bambuta bateni bakeoyebisa papa ndenge alobi soki botiki ya kei bino bokoperdre bolinga te akende na poto po aza na mokumba monene to ya mwana bakisi na ndenge mfuma mbanza alobaki alobi bageste oyo nazosala bozomona bie bozomona te azotinda papa na lubumbashi akezwa mama binzembo ake na mbata kulusu azotinda esika ngai na yebleke tokotikala na papa Simon Kimbangu Kyangani na nkamba po atindaki ngai epa na papa Simon Kimbangu Kyangani likambo moko bonakela epa ya papa alobi likambo wana kende epa ya papa Simon wana eza likambo na ngai na kolobela yango awa te wana eza sekele na ngai donc likambo na ye kobakisa papa ya mwana ngai nayebaki te yo kotikala mokonzi na biso oyo ezali koloba wana te o biso toponi ye te bango bakokopona yo te baza na droit nini ya kopona yo donc eyeba na ye te yo okotikala mokonzi na biso marke makambo ekomaki ebele oyo yaloba boye oyo yaloba boye oyo kingani oyo yaloba ngalibi eza bongo te bino boyebi te boza na molili ngai molimo alakisingaki tokotikala na papa Simon Kimbangu Kyangani ti papa mfuma mbanza alobi na ngai nasengaki nzela mpona kende kotala bana na Kisasa papa alobi na ngai nabwaki soyi ekauka te yo ozali yango makambo papa alobi na ngai papa nzinga azalaki penepene wana limbana lobi papa alobi na yo kende noki ozonga awa na nkamba kokende kovana na nkamba te mokolo wana mpe ekokaki papa mfuma mbanza mpe atiki biso na 10 heures wana tozalaki na kati ya nkamba na 10 heures papa azosala batour makambo nyonso mpona kobongisa po papa te 10 heures wana biso ebetaki biso na tozwi mutuka tokomi na Kimaza tolalaki na Kimaza wana tolali wana nde toye koyeba papa aza susu na biso te bata Kimaza bato bayebisa biso tokamati nzela ti na centre tokomi na centre ti tozongaki na papa na nkamba ti lelo navandi na nkamba kuna ndenge ezali bolingo na bango na sisi wana komba tata mwana molimo sana na kombatela mwana molimo santu nzambe na ngai papa na simu yangu papa merci mingi l'occasion pesi ngo mokolo malelo kiboko zwe papa ezali kutu ya tembe te nkolo yesu papa Simon Kimbangu batambulaka nzela moko nzembo zomaka nka 59 kota papa sala Jean Kunyambani nukaitatua yamafati makuluka metete mkupila lukunini mfumu Yesu bukavutuka shibakwiza yetata Simo tadi mseno myeto tutambula konso muntu yekyandisalo so mkolo yo papa Simon bukangana kuri to abakusu mukumba kumekururi aluki Simon de Sirène papa Simon ule musang abi mukuma no ya ngolo Simon de Sirène amenu mukumba remise reprise hata nkolo Yesu na papa Simon Mungu Kyangani sisi leo mtu alobi kuna samana kipati ne kuruzo wana kwa masumu na biso ya Simon de Sirène kwa bangambo kwa tupe na maki yango na kuruzo wana ndo makabla kipati kwa mimi bare kuliko papa Simon Kimbangu bakabona kate mtavente papa nkolo Yesu albi tango koti kuza kena nkamba mtavente le 5 avril 1921 kwa neno kwa papa Simon Simon Kimbangu nepa ina yo nkolo Yesu bakabona kate banda musala kwa Kimbangu banda musala suka papa Kimbangu akangami Yowana tiki biso le 12 octobre 1951. Alors, papa dingena ekala papa Simon Kimbangu. Papa dingena tiki biso, papa dingena yo kolo Yesu kamata mukuma na yo. Papa dingena kana ni Salomon. Kolo Yesu. Kule santu mukumba il y a 9 ans. Seulement en 2001, ça fait 9 ans. Kule Salomon
nani nazunga tata mukumbo ta ningine alukila ni papa Simon pakabona kater kule saluki Simon de Sirène kule saluki papa Simon Kimbam mta 21 papa de loin de kule saluki papa Simon zaliwa wana chigapa aya luki ata kuna kunjulu aya luki na Kinshasa Nkamba kamata mukuma lo papa Simon Kimbangu to mukuma lo papa ezali ya tembete kule sina papa Simon bakabana kate pede ngala papa Simon mo kangani tata na ngai ma mukuma na yo donc tembezalité na combattre mo tata mlimo stand amen na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre nzambe na biso ndenge tozwi maloba nalingi nabanda likambo ya banyoka ya solo balobi awa oyo bazalaki na kunzulu babomaka 4 nyoka ya mike 8 ebunganaka ekendaka. Je me rappelle tozalaki na Mokoto papa abenga biso papa très important oyo tutika biso ekozwa biso na kosengama ya papa Mfuma Longo tozali kuna na Mokoto bofando tofanda kuna na butu papa azali koyebisa biso abi bana na ngai omoni banyoka oyo tobomaka na kunzulu 8 ekima me 8 wana ekokota na bandako na biso pe na lingomba me moto na moto amilengele ya wana ebongi bomoni tango kana mingi te papa apres kosala bafoto ya lawi oyo bafoto ya papa Mfuma Longo asenga biso tusa wana bandako tozalaka pe na mai ya nkamba na basak na biso na bisika nyonso parce banyoka wana ekoderange elelo tozali komona yango ayebi kobakisa mokolo wana alobi tango na biso tango ekoleka tata na biso oyo aboti biso tango akozwa mokumba na ye nde moto akokata banyoka 8 wana akopanza yango mokili akopanza akotumba yango papa ezali bino ndenge bofandi wana lelo emonani awa na plateau de 15 ans banyoka babimaki na banzeto bakataki awa papa ezali na sens elingo eyobaki papa tango na bino yango oyo po papa bobombela biso banyoka wana po kimia ekota na biso nyonso na bisika nyonso tozalaka oyaki kotuna biso awa tango bino tolalaka na bandako na biso yo ozalaka na biso te biso nyonso tunaki biso motuna awa papa tozongisaki maloba me maloba wana réponse wana peut-être toyebanaki yango sina te papa osengaki biso bafoto ya bino totyango na babiro totyango na bandako ezali na ntina po te papa ntango osaki mosala na bino na kunzulu nyoka oyo bakimaka wana bamonaka elonga na bino me ntango bamonaka bafoto na bino na bandako na biso nde nyoka wana moyen a servir ezali lisusu te me kasi bazokozwa makasi po te biso boyokana ezali te na bandako na biso mpe tozokosa biloko mabe moyen eloko wana esala basusu malamu ezali te yango wana papa yo ozali patron ya 4e génération ezali mosala na yo bino boyokanaki na bamvoila boyaki na mokili oyo mpo boya kosilisa makambo nyonso bolobango Brazzaville ezali ebandeli na baoyo bayebi histoire te na babiso bato bayo bayisika na bao bayikala papa avant papa Mfuma Mbanza akende tozalaki na nkamba biso nyonso mais oyo bavivre en live toyebaki ke ntango oke epai ya papa koloba kende otala tata ntango oke epai Mfuma Mbanza koloba kende otala mpe ya tata
tata ezalaki nani bino soki toye pa na bino okoki nomona bima fuambanza lobi papa je apingi mpongo wana me papa ozalaki kobombama papa ya solo totungisi yo mingi me papa eloko tokosenga kaka nini tozali awa banyoka oyo ekimaka wana na kunzulu papa yo kaka moto kokobowa mituna bango libela po kimia ezonga na biso nyonso na lingomba na bandako na biso na misala na biso po te elongi na yo place nyonso ezali papa bamisusu bakoti bamoni foto na biro babanga susu kofana na babiro na biso na bandako na biso bito bamoni kaka foto na yo bamingi mpe babanga kofana na bandako na biso po te papa ezali yo moko mokonzi ya bakonzi marche ezali na kati maboko na bino papa tosisi bwana kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Na kombo ya tata mwana mpe molimo santu merci nzambe na ngai nalingi na témoigner na likambo oyo kaka ya konzulu na banyoka wana nazalaki na moninga tokolaka na ye azalaki mwana centre atika biso maman Jackie oyo aki kokumba tracteur comme tozalaki baninga makasi ntango nyonso bana kunzulu baki koya toaki kosolola pokona tuna sango ya moninga na ngai nde bayaki kobetela nga lisolo ya esika oyo nzete oyo ezalaka nyoka oyo baki kovivre ntango baki kozwa décision na kosala bisika yango soki bapusani mwa moke toujours bolembo ezalaki kosala bango bakozonga bakotika mokolo mosusu balobi bakamati décision balobi mpo na nini esika wana biso totusheke yango te ya mbala oyo fo tosala yango bakei ntango babandi kaka kosala pembeni ya nzete yango banzoi moko ebimaka kuna eatakeke bango na bilongi ezaki na mwana moko kutu alingaki akufa parce que kangaka ye elongi nyonso vraiment esalaka pasi ntango bamonaka ndenge wana esika yango batikaka yango baki kosala yango lisusu te kino ntango papa ye apesi ndingisa bakende kosala esika yango ndeni esika bayebelaka likambo ezalaka na esika yango baki kotika mpe baki kokima mpona banzoi ezalaki koatake bango toujours donc wana nalingai na témoigner asisi na kombo ya tata mwana mpe molimo santu na kombo ya tata mwana mpe molimo santu papa nalingai na témoigner mpona bokonzi na yo nazwaka chance ya komata motuka moko na bambuta yango baza lisusu te basi batiki biso lisisi ya fwe moko bayaka na kamba ndenge bayaki na kamba ifale baya kotala bapapa kulutu kuna na ndako ya papa kulutu kote bapapa bazali kofanda ntango bakomi na ngombe kisuka na ndako ya papa kisolokele bambuta bavandi bazozela papa mpo bapesa bakado ndenge bamemaki apres bana bapapa babandi kobima moko na kati ya bandako bambuta place bavandaki siko bakomi kotonga bana bapapa ntango bazotonga bamoni bapapa firme babimi mwana oyo azalaka botosi bazoloba bango na bango kaka ti baye komona bapapa mama babimi oyo mpenza mona malamu oyo mpenza azalaka soki ndeni bango nyonso ti bazobima bazopesaka bambuta mbote bango baleki ti ntango yo oye kobima balobi oyo mpenza nde kimia na bana bapapa nyonso mwana malamu mpenza nde yoyo apres papa fumwa longo papa ajangeza kuntima aye kobima atali bambuta alobi nani mwana malamu tata eza mwana malamu te balobi siko bango bakomi kobanga biso tolobi mabe nakati bakomoloba siko bango biso tolobi nde mabe tomona nde nde mwana malamu na bana nyonso abi ye soki otikeli ndako oyo ate otie soki kombe de milio na miniti tie koma poko akosilisa yango donc aza capable atumba
atumba mokili ata na minute na seconde aza mwana malamu te bango mosusu batalaki babibali toke kosenga bolimbisi mpo totongi bana bapapa ti apres ntango bapapa baye kotika biso nde baye komona misala oyo ozosala bolingo oyo oza nango motema malamu oyo oza nango nde babia toyebaki te ke yenda kotikala sikoyo na lingomba soki ayende mwana malamu na bango nyonso na bana nyonso deke yango kaka nde nazwaki chance likambo ya foto ndenge papa uti koloba foto ezalaka mpenza nde mobimba na bino parceke papa na nga bandaki kosala na rva abeli moninga na ye chefu na ye ya mosala ayi kotala ye tozwi foto ya zengao ya papa jenge na kutima nde totiango na salon tokelamisa papa na chambre mokonzi nga azoluka yo kokota kaka koti topesi ekiti mbala moko avandi misu na ye na foto ekutani abengi mbala moko diabulu biso place tozali tositeki diabulu yango na moto oyo bovandisi ya mpo na nini abimi akutana biso na papa na biso te abimi ake tokomona nde libala tokomobenga papa yaka moto oyo koluki alamuki abi te nakoluki tokutana kaka na biro ndeke yango wana kaka papa na kumanza mpona mwape molimo santo. Merci papa Simon Mbanke na molimo santo. Ngai papa nalingi nazala témoignage oyo tout justement ntango nayoki awa elobami likambo ya kibokonzi na yo papa owolimbisa ngai mingi naza kosala témoignage yango mpo ezalaki na 1997 papa mfuma mbanza aza na Kinshasa mpona akendaki kosala 11 mois na kanisi tokendaki na mama oyo akoti biso na tour de garde na nkamba ndenge ezalaka kaka basurveillant bakendeke tour de garde na nkamba ntango tokomi na nkamba na tour de garde ya 1 mois na kati na misala ngai nali kobela makasi mama amemina kota papa Simon Mbanke ngai ntango wana toza kobenga ye papa Siros. Alors ntango tokomi ayambaki biso na ndako mpo babengaka mokoto ntango tokoti na mama alalisi ngai ayebi papa mwana beli abi te abeli te mapamboli nde ebelisi ye. Alors mama ayi kolela likambo oyo nazosala témoignage oyo pamba te bato mingi bazokota na confusion molimo santo toza na ye awa tozokende koto mosusu koloba na gauche droite tozalaka eloko moko molimo santo yoyo 1997 mama ayi kolobela likambo ya grand frère li papa naboti bana me mwana oyo azali liboso ya mobali azala na nsima bana bambanda baza bamama ezali sekre ya libota nazobimisanga mpona nini parce que tomoni ete bato mingi baza kobunga nzela soki bayeba mwana oyo papa vraiment eloko malonga eza ti pasi kaka na pasi papa ayi koloba boyi mama azweli foto na ye kala nga nsimba bafoto na biso nyonso ati mosaka mwa likolo après akitisi abi mwana oyo moni oyo mikolo eza baya liboso akoza na mbongo mingi balobaki mbongo nde eza ya kisi mbongo nde ozala ya ngai esali ya bizarre mbongo nde ya vie ndenge nini nazalaki na age ya 12 ans bo imagine na age ya 12 ans omonta balobaki mbongo nde ozala ya ngai tozokelaka nkamba na ndenge wana toyebi mema teke papa Simon Mbanke ngani molimo santo eyatira attention na ngai abandisi lisusu boyi akosunga lingomba mpe mokili na ye mpe akosala na ngai alors ntango wana etourne motu na nga moke alors aye susu bakisa makambo susu ezalaki na kati ntango toyi kobima mikolo eleki bane eleki alobi me likambo papa alobaki oyo ndenge nini papa na moni akomi mokoto lingomba nde na 2012 ayi kobisa ngai sekre alobelanga wi mbongo nalobaki
poche oyo ezali ya grand frère eza poche na ngai nyonso bino bokosala ezala na butu ezala na moni mbongo wana eza ya ngai nde kote wana toyala kozwa confirmation ke ye oyo azalaki na 97 ekokisami nde ye tala molimo santu oyo ali kokokisa bilaka na ye papa temoya na mina sala eza wana simi wana kuna zatumaka molimo santu amen. Nakomona tata mwana mpe tata molimo santu papa ya liboso olimbisa ngai bokomela tite oyo ya suka nde papa nalingi kotemoigne na ntina na bokonzi bwa yo na 1990 biso tozalaki bana mike tozalaki koya na soirée koya na nga na soirée nde nakutanaki na yaya to papa mafuta André oyo akomi na Pointe Noire bino moko papa boyebi ye malamu ye alendisaki nga makasi etozalaki kokangama na ye bapapa ituwa bayebi ndenge tozalaki kokangama na yaya wana ayebaki basekele na bino ebele nde azalaki koteya nga mingi kolendisa ngai nde na ntango tozalaki kotambola na ye mokolo mosusu kaka na centre esika tofandi bato bamisien bafandi wana totelemi wana tokutani na papa Dani oyo azalaki protocole pamba te na ntango wana papa Samba Paul Mboto azalaki président du collège tokutani na ye tozalaki na yaya babandi kosolola nde kuna nayokaki sekret mabombami oyo balendisaki kondima na ngai papa Dani azali kopesa biso masolo bayaki na nkamba fete esalamaki na nkamba na papa Samba Paul ntango bakomi na nkamba bakei bakoti bayi kokuta bino bozalaki na papa Mfuma Manza bozali kosolola na kati na ndako ntango bakuti bino bapesi mbote babimi bamonaka mbala moko papa kulutu ya ye ntango papa kulutu ya ye bofandi selon oyo ye ayebisaki ngai bofandi wana bopesi mboti ntango papa fumalonga ye bino bobimi na nsima nango ntango bafandi kuna papa atindi protocole na ye mbangu mpo baya koluka ye na libanda na maloba na ye wapi oyo protocole ayaki koyebisa epai ya bapapa Dani papa azali koluka papa Simoki mbangu kuna na kati ntango bazalaki kuna alobi boye wapi tata mosala oyo apesaki biso mosala na epasi oyo ye mosala na ye aza kokima ayaka kende kobenga ayaka kozwa mosala na ye oyo papa Dani ayebisaki biso protocole oyo azalaki ya papa Mfuma Manza oyo abimaki mpona koya kobenga bino ayebisaki epa na ye nde na esika wana papa sekre wana nayebaki ete ya solo bino bozali tata molimo santu mpe yaya André papa mafuta André ye mpe azakolendisa na ye na ntango oyo bazali kotambola papa Mfuma papa bino moko bozali kotinda ye ntango botinda ye esika na likolo na ozaire na ntango wana bopesaki ye elamba mpe akendaki kosolola na bajeune makambo nyonso wana azalaki koyebisa nga me makambo mosusu alingaki ayebisa te parceke ayebisaki ngai oza mwana moke ezali makambo mosusu na koyebisa yo te ntango nafandi makambo oyo nyonso to bato baza kosala batémoignage esika naza koenregistre nayoki nzoto echange motema ekomobeta ifo nayaka soki te papa nalinga koya te pamba te ezali niongo yo moko tata nzambe molimo santu papa oza koloba yango oyo baza na likambo koloba esengeli baloba yango yango wana nayaki kotémoigne kaka mpona na ntina na bokonzi na bino na kombo na tata mwana mpe molimo santu merci toyoki bokende oyo batekaka bazali awa oyo bakendaka misala mpe bazali awa yo kozokendeka mosika
nga nayebi boye oyo nyonso abotani ntango oyo tozali batata bazali kosala bamama bazali kosala yango ezalaka ke motu nyonso akotanga ayeba mosala nini ya kosala lelo na liboso tokoyelaka yango wana yango nde yango te ngai tosololaki na papa kulutu papa naza koya na Kinshasa na maboko na yo olatanga nayeba mosala niveau nakomi nango lokola afongoli ye mpepe nga mpe nakenda kokota mpona papa toyokanaki na biso ayebisi mpe papa mfuma mbanza andimi na ye lokola boyokanaki na mbuta kende kasi mama Kitulia tata mwasi Kitulia te namemaki ye tokende na biso kovanda na Gombe papa mfuma longo atindinga na Limete 13e rue bamisi ebele bazalaki kuna na bapapa kisongele biso nyonso tozalaki na bango kuna alors baprofesseur YNPP fo bayaka na 13e rue po tozalaki ebele toza kolwa bakuru kuna nsima nde batindinga na 4 maison na Linkondo kuna nde baaméricain bazalaki kuna ntango tosilisi bafongoli nani Ntsele président Mobutu nalobi na papa Mfumolongo nakende kosalanga na Ntsele yalubi te kende kuna te ayebikeke naza kolanda mbongo parce que kuna soki bazwi yo okende kofuta yo songa na lutendele bon nayo kovanda na lutendele vandi kokenda lutendele kende osalisa mbuta na nkamba nake nkamba vandi na nkamba na papa na nkamba kati na misala yi moko mpe papa Mfuma Mbanza alobi zonga na Kinshasa okende koluka mosala lobi okomi moto mpe okobala nga mpe na baprofite nde nakende na Kinshasa nake wapi Boma kuna na Boma bakonzi mingi yango na tra bazalaki kuna papa Njibu azalaki na 7 km nakisi kuna port koluka mosala bazwinga mpe na mosala na bato ya baaméricain officier de deuxième classe bapesi nga ndako ntango na bapesi nga ndako nake kotala ndako na kovanda na ville nga moko na bengi papa Mfuma Longo te mwana nga papa Njibu ambisi boyebaki papa Njibu no mutatu bana muneri alors ndene bazelisi ngai ngape naza kozela nayebisi papa Mfuma Longo nazwi mosala napesi detail nyonso mpe likambo namonaki suspect alobi na nga soki obengisi kaka na ndako na yo mikolo nyonso bana koboma nioka eske wana eza malamu nabomaka nioka mikolo nyonso nalobi soki alingi na ye te bon tosoli esili nalobi papa na obebisa te ça va date
date ya fête ya comme na Nkamba bamisi bayaka soki ezalaki le 12 le 6 avril nayebi te ou bien le 12 octobre bonga oui nakena nasengi permission nakena kofete na Nkamba bongo nazonga noki namona mpe papa bango mibale nakei Nkamba nzoka bamisi ntango bamoninga bakomi kosalanga atake ndenge nini bino bana bapapa bozobima bozokenda kosala misala biso tozotikala awa makambo oyo otiwa nza mpe nano nalobi na moto te soka bayokaki ayebaki kofunda na papa nga mpe na explike ye oui alandi makambo bayo me keba bebisa te papa na obebisa te bamisi balingi biso sepa papa mfuma mbala po bazala 12 bazalaki bango nyonso wana sali atake yalobi c'est trop tard ata bosali nini eloko te tofete isili papa nazongi ayakende malamu monsieur colère bakoti mozole bake kosambela sikambo wana esalama te bayeli koyebisa ngai ina mpele nazongi nanga na boma ntango nazongi na boma tokutana bakonzi nyonso toyi oye une semaine deuxième semaine nzoka nde bato eyaki elingi ozonga lisusu mpe bazobenga ngai te nga moko nazokenda kotika bapapier nyonso kuna na présence alors bazomona bato si ekenda nango bazelisi nga bengi papa me nazo comprendre te makambo oyo ezobonga te papa mpuma longo ye moko abali koseka ngai na telefone fin de fait namoni kaka esimbi te bon nazongi na Nkamba nayebisi papa mfuma mbala babenga ngai te atanga moko nake kuna likambo moko eza te sine moko te bon kende ovandela mbuta na papa mfuma longo batala makambo na yo nake na Kinshasa Kinshasa ye moko papa mfuma longo alobi kende na on entra na ville nabongisi makambo na yo kuna epai ya Damas boyebaki ya nani wana sibi ya papa ntumu kode kote wana ye mtazaki ye mokonzi tokuta ndio papa alobi tozala na yo manga problème na ngai eza ya voyage te tokola papa alobi fanda babandi tovandi papa mpe asali programme na ye okende bandungu ville baningi ville tozokali na papa tokende biso na voyage andimi na ye oyo moto mosala me andimi na ye nakende na voyage tosali un mois na voyage na papa ya biso mibale na bamisire bazalaka mpe bozalaka te bamisi ya kala bazali awa te tokendaka bandungu saka un mois papa toma ayena apesinga la européenne naza koma ya dido te voyage tiki kuiti partout tosalaki na ye ye kobima na kenge kuna na onatere bakipaka ngai te voyage mpe makambo nyonso oke soki bamoni nga d'accord bamoni ngai te naza libre est ce que mosala ezala mabongo bakala eleki navali nanga papa ye moko mpe papa mfuma longo alobi
nazopesa Edouard retourne place epai ya mondele aboyi yo kende kona ngepe na oboya te papa alobi na kii pesa na nani monsieur Mendes tovali na monsieur Mendes aza kotindaka partout bandundu te na Kasai na Mweka aza kokende alors talaka toza koluka mbongo me salaire ai moke nga moko na mivalisi nde natikaki nanga kino lelo salaire na lingomba d'accord nyonso baza koloba nga naza kokipe wana te nasala kaka nakipe ba papa mais bango mpe baza kokomplike bayebaki likambo nga nayebaki te sala ya nzambe bawoyelelaka yango te bongo mpe bongo te yango mpe eza mpona vote te sala tata nzambe basalelaka yango vote te biso na lingomba tokosala yango vote te boyoki amoni papa kimbango misipi mutalobi likamwa otikeli biso nini mwana te nini te kasi nini bible kabo nyonso bokolongango na bible ezali bongo sikoyo ntango oyo atiki biso papa kimbango deja papa kimbango aponaki papa mfumalo papa mfumalo aboyaki mpona amonaki ke bayaya mibale baza liboso yango papa kimbango asalaki lettre oyo kotonga lingomba papa liangela lettre ya liboso ndamutu amonaki yango papa kurutu amonelaki yango wapi na Kananga lero wana papa kurutu azuti boma ake Kananga ake bomo fuye ba papier nyonso ezalaki na biro ya papa Mfumalongo amoni lettre ya papa Kimbango akomaki mpona papa Mfumalongo donc elongo na papa Mfumalongo eye na papa Mfumabanza elingi oloba ye te bato babunde na église ntango na président Mobutu alobi te atikaki ndeko na ye ekambo wana po ekende kala ndeko na ye eye kosalama mpe bongo bonga tovandi na papa nanga sokola mbebo yonavanda ye mbebo bakongo bazali awa oyoki yango oyo amelaka suka moto malade nani oyo azala pembeni ya malade ngai nazalaka na Kinshasa papa abengisi nakende papa soki alingi asala voyage akoyebisa papa Mbenza ngai azobima me bafongola ngo nasimbisi yo ngai soki nazwi likambo na nzela mabe alors fongola ngo pesa ngo na nani aza koloba na ye maintes fois pesa fongola na yaya na yo makambo nyonso fongola na yaya na yo te komi kolakisa makambo nyonso ndenge ezalaka komi kolakisa nga lelo soko nga naza te soki moto aza na pembeni te nakolakisa ngo na nani ata bongwenini menga nayebi ke likambo ezali boye ekendaka boye
kasi kuwelela wana ngana mutala wote mpona nini tolingi kobebisa te ye biso loposo moyo tomona lisusu pasi oyo tomoni déjà c'est trop 4400 ans ya boloko ya moto mwinda tozonga sula zero wana zero te ndenge batata batikilaki nga po etambola kaka nde wana nga motema na nga ezali kaka ke tosolaki na papa batunaki ye na satan apesa ye susu ntango rene ezala lisusu wana toli fo mbanza ondimaki yalobi te andimaki te banda ntango kwa batika biso nga mpe na sede batata babi kende na konunga yebi na ye te bolamu emonana mosala emonana oyo batindi biso esalama yelusalemu fo etongama yokotongama be otongama te suka likambo ya papa mfuma mbanga alobaki ete oyo bakolanda yo bango wana ya yo oyo balandi yo te ya yo te tosimba likambo wana mpe tosimba te taseleki mingi toye kovanda na braza ebandeli ya makambo soki awa esili bisika mosusu etikali ezali mama likambo nde nkamba toyokani ano tolobi mpe mingi le tomelaka ti nde yango oyo tosilisi na kombo ya tata mwana to etata oyo mosantu amen. bana bapamboli tozali kozwa yango mokolo na mokolo ntango nyonso totia na motema na biso tika totonda mateyi minene ya mosantu epesameli biso na tata molimo mosantu na nkombo misato ya bule na nkombo ya tata ya mwana tata molimo mosantu